thank you because your children are being blessed. God of Prophet Baraka Mugisha, your name is Messiah. Jesus Christ of Nazareth. Jésus Christ de Nazareth. It gives you joy to see us prosper. It gives you joy to see us with well-being. It gives you joy to look at us getting married. Prosperity is your wish for us. We are here tonight, Lord. We have burdens. We have fears. We have troubles, oh Lord. We ask you tonight, do it once again, as you did it 2,000 years ago, as you did it yesterday. Do it once again tonight. Let your people experience your difference, and after everything has been done, these people shall testify of your goodness. Your goodness. They will say, we came when we are like this. We came when we are like this. Behold, see what the God of Baraka Mugisha has done. Father, we shall glorify your name. In Jesus' name we pray. Vandana say, nakozwa kaka 30 minutes. Amen. 30 minutes. Defanga 30 minutes ya nayo avana silisa. Amen. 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 Mop on the microphone. Vincent, what is it? Today I came to speak about breaking the spirit of jealous. Lelo na yekolobera mama likambo ya kobuka milimu ya jalousie. Breaking the spirit of jealous. Kobuka milimu ya jalousie. Breaking the spirit of Cain and Abel. Kobuka milimo ya Kaye na Abel. Obviamente tariyoko. Amoni ezana sanste. Ko délivrer yo. Ko sopera yo ba onction. Me ba action zera tendenge nini. Okoki ko batera miracle na yo. Amen amen. I am here to do the work of God, and I'm led by the Holy Spirit. I'm sure when the Holy Spirit gives somebody a word, it is because of somebody in there. And I believe tonight I'm speaking to some people here. Breaking the spirit of Cain and Abel. The spirit of Cain and Abel. When I talk about breaking the spirit of Cain and Abel, I'm talking about breaking the spirit of jealousy. We all know about the story of Cain and Abel. Cain and Abel were the children of Adam and Eve. The same father, same mother. When their parents gave birth to them, they were happy that they got children. And lucky enough, they were boys. But one thing they never knew, there was a special spirit meant to destroy them. There was a special spirit prepared from the Desmond meant to distract them, so that the joy in that family may go. Many of you are seated here. You're crying over a situation you're going through. You are crying because of the situation you're going through. You don't know that someone threw something bad to you, and that thing that came from somebody, that somebody is not far away from you, that somebody is so close to you, that somebody is a family member. A family member. As a member of family. Bereboza awa. Tozo sufri ndenge toza awa. Mutu na mutozoro bangana zana ikambo na ipa hapa nzambe mugisha abiksanga ya soloko. Meloko wane kwera yo. Mutabakira eloko wana za mutu ya musikate. Aza muto bandaki kolesa, aza muto bandaki kokabela, aza muto bandaki net kosambelela, aza muto sala kabolamu. Yenda komisyon ndenge. Mutu ya na Abel.
kayena aber esprit wana mikolo nyonso nalobaka ababa ndoki ya libanda bakota ndoki ya kati yenda pesa kanzera ye wana kena aber bazalaki mama moko papa moko kayena aber ngako benga bango famille ya liboso avatozala famille ya liboso ba projet bazalaki nango tobonga tokende liboso nzambe apesi biso bana kitoko nalingo yoka ngai buti ya lelo amen eloko nyonso babwakera ezala ndoko na yo yoka ezala tantina ezala grande sœur soit petit sœur na yo buti ya lelo zobuka yamba olobi amen te ko ekali yo te ekali yo buki ya lelo zobukana. Let's into our Bibles in the book of Genesis. Genesis chapter 4 verses 1 up to 25. Mukanda ye banderi. Genesis chapter 4 verses 1 up to 25. E banderi mukanda Genesis chapitre 4 toko bandana 1 dit 24. 25. Dit 25. Breaking the spirit of Cain and Abel. Kobuka milimo Kayena Abel. In brackets you can put it breaking the spirit of jealous. Na entre en parenthèse tokolo bake kobuka esprit ya jalousie. Pesanga meni ya bieko tika kolemba lemba wano zo lemba lemba. Who is reading for me? Pasteur Azaliawa. Genèse chapitre 4 verset 1-25. Noki noki. Elobi boy. Adamu na mwasi na ye Eva babotaki mwana mobali. Bongo Eva pesaki ye kombo Kaina. Pamba te alobi naboti mwana na lisalisi ya Yawe. Asepeli. Sima Eva abotaki Abel. Abel azalaki ya bameme. Pe Kaina azalaki mosali bilanga. Na sima ya mikolo Kaina memelaki Yawe ndambo ya mabonza ya bilanga na ye. Apesi yango libonza. Abel amemeli misuni ya kitoko pe ya mafuta ya bana ya liboso ya bameme na ye. Yawe andimi Abel na libonza na ye. Kasi andimi Kaina te na libonza na ye. Bongo Kaina asiliki mabe. Asiliki mabe penza. Pe akangi elongi pona kanda. Yawe alobi na Kaina. Pona nino siliki? Pona nino okangi elongi na yo? Soki osali malamu okolonga. Kasi soki osali mabe yeba ete masumu ezali lokola nyama ya somo ebombami pona kokanga yo. Kasi sala makasi po olonga yango. Boye Kaina lobi na ndeko na ye Abel tokende kotambola. Tango bakomi na bilanga Kaina kangi leki na ye pe abomi ye. Yawe atuni Kaina leki na yo Abel azali wapi? Ye azongisi na yebite na komi mokengeli ya leki na ngai. Yawe alobi pona nini osali likambo ya somo boye? Makila ya leki na yo ezali kolelela ngai uta na mabele. Yango moto ekokomela yo etumbu. Pamba te esi emeli makila ya leki na yo oyo otangisi. Soki okoni biloko ekobota te. Okozala na mboka ya kofanda te. Kasi okobanda kotambola na mikili. Kaina zongiseli Yawe etumbu oyo pesi ngai eleki makasi. Sikoyo bengani ngai mosika ya mokili oyo pe olingi komona ngai lisusu te. Na kozala na mboka ya kofanda te. Na kobanda kotambola bipai nyoso na mokili. Pe moto nyoso oyo akokutana na ngai akoboma ngai. Kasi Yawe alobi na ye moto akoboma yo akozwa etumbu mbala sambo. Yango wana Yawe atiaki elembo na nzoto ya Kaina pona kolakisa ete moto moko te akoki koboma ye. Bongo Kaina longwaki na pembeni ya Yawe pene ya Eden pe akendeki kofanda na mabele ya Nord na epai moi ebimaka. Kaina na mwasi na ye babotaki mwana mobali kombo na ye Enoch. Bongo Kaina atongaki ville moko apesi yango kombo ya mwana na ye Enoch. Enoch abotaki Irad abotaki Meuyal abotaki Meshushel abotaki Lamek abalaki basi mibale. Ya liboso kombo na ye Adam. Ya mibale Sila. Adam abotaki Yabal. Ye azalaki koko ya bato oyo bazalaki kofanda na bandako ya bato oyo bazalaki kovanda na bandako ya kapo.
pe kobokola banyama. Yabal azalaki na ndeko moko kombo na ye Yubal. Yende azalaki moto ya liboso oyo abandaki kobeta lindanda pe piololo. Sila pe abotaki Tubal. Kaina ye azali moto ya liboso oyo abandaki kosala biloko ya bibende na ya bronze oyo ebongi na bitumba pe na misala ya ndenge na ndenge. Tubal Kaina azalaki na ndeko ya mwasi kombo na ye Naam mokolo moko Lamek alobi na basi na ye boy, basi na ngai botya matoi na maloba na ngai. Adam na Sila bayoka ngai. Nabomi moto moko po azongisa ngai. Nabomi elenge mobali moko po abetaki ngai. Nzambe alobaki moto oyo akoboma Kaina akozwa etumbu mbala sambo. Kasi moto akoboma ngai Lamek akozwa etumbu mbala tuku sambo na sambo. 77. Adamu na mwasi na ye Eva babotaki mwana mosusu ya mobali bongo Eva apesi ye kombo Set. Pamba te alobi Nzambe apesi ngai lisusu mwana ya sika ya Abel. Ladies and gentlemen, papa, I want you to follow me very well. Nalingi bolandanga na bokebi. Today I didn't come to excite you. Lelo nayaki pona seperisa kayo. I came to teach you. Nayaki pona seperisa yo te na ye pona enseigner yo. The fondation of witchcraft ya kindoki is jealous. Eza jalousie. The foundation of witchcraft. Fondation ya kindoki. Only mango. Oboya yango. Eza jealousy. Jalousie. Ovandi wana ndengoza. Kozana mutatara kayo. Alobia alati liputa ya sika ke iya memi abemi komona ne pa banganga ba frene makamona pona nini pona liputa jealousy. Aibite sokuna zoro bana bat aw. Totali histoire oyo ya Cain na Abel. Cain azalaki mwana liboso ya Adam na Eve. Adam na Eve. Abotami mwana liboso ya mibala ye kolanda Abel. Me Cain azalaki musara bilanga amen. Ya bilanga. Musara ya bilanga. Me Abel azalaki mubateri bangombe bambata berger. Oui. Amen amen. Différence entre bana wana mibare. Abel ayebaki kobonzela Nzambe koleka nani? Kaye. Malgré Kaye azalaki grand frère ya Abel. Azalaki na mayele te ya koyeba kozwa ya Nzambe. Amen. Oza wana koza batu mususu bazomona ndengo zoga ongala basambela kate me elo zobi mozokende priere bachola kayo kaka ya kochola elo zongi Nzambe mugisha pesi eloko babandi kotonga na kotonga komema epa yanganga tika moto tumba binoko na bango wana bazika Bible naksibiso Kayen azalaki musala bilanga mais secret azalaki na ngote ya kobonzela Nzambe ba offrande ya malonga. Bible naksibiso mkoromoko bakayi ko pesa mabonza na bango. E Bible naksibiso ke Abel loba Abel petit frère na ye makambo ya Nzambe uchupaka te soko za grand frère soto za grand sœur sokini. Eza secret ya makambo ya kososora ba secret ya Nzambe ndenge nini kokiko pamba loba meni ya koko. Bible naksibiso Abel yeko pesa nyama ya kitoko pe ya mafuta. Amen. Liboso na Nzambe. Kayen ayeko lokota matiti matembele. Merci matembele oba matembele. Azalaki mukoro yende azalaki ya liboso na famille. Me ayeko bonzela Nzambe matembele. Petit frère na ye Abel ayeko la kipe azalaki na mayeko yeba sansi ya kobonzela Nzambe. Alokoti nyama kitoko ya mafuta. Yango ndenge akendaki kobonzela nani? Nzambe. Amen amen. Amen. Nzamba pambori Abel marga azalaki mwana muke na famille apambori atiki Kayen alobiri babonza oyo pesi ngai eza mafuta pe eza valeur merci opambola mi apambori Kayen atikali kaka bongo Kayen amoni lipambole ezalaki likolo ya Abel muteme vimbi yoka
na sakoreli yo ata bazovimba mitema pona lipamboli na yo bakoboma yo te ata bazovimba mitema pona famille na yo yo komi Joseph ya famille na yo ndenge ozoyaka awa ozorepresente vie ya famille na yo bakosilisa bino te ya cause na yo bazoyoka motema pasi bakobela mpe na ba AVC yebisi biso nzambe apamboli abe atiki grand frère na ye erkaye na atali bongo alabi nini ozomilakisa ezalaki komilakisa te azalaki na rezo mpe apambwama lipambolisa cause esimbaka te ozala mukolo ozala revera ozala pasteur ozoluka lipambolisa cause ekosimbaka te jamais simbaka te yangwana enazomona bapasteri eglize bandimi bazotelema bazopesa bino boboyi kopesa lobi soki bandimi babandi kokumba bamituka babandi kozwa baappartement ndenge tozoyoka batémoignage obanda ye kaka eza ye kaka te asosora eloko okokaka kososora te roba amen ko tika jealousy wana amen bible lobi nzamba pamboli pe asepeli na sacrifice ya Abel ya Kayeni na kimukolo na ye aboyi yango era boyi yango Kayeni muteme vimbi alobezo milakisa nini akaiko kosa kamwana abatu alobi yakatokende tosala nini bilanga tobeta tour mutu ya jealousy azalaka na lolemu ya sukari me mutema na ye ya koyinda mabe kotala bango bongo te bazosekisa bango nde basimba étoile na yo kotala bango te bongo bazopesa bonjour na tongo na moi bango nde basimi makambo na yo bango moko bango nde wanolukaka Abel azwi nzela kaina grand frère na ye yakanisaki azakaka mwana ya tata na mama na ye kokosala eloko te akanisaki turu ya jour wana ezalaki kaka lokola baturu nyonso eloko ayebaki te Abel azome Kayeni azomema ye na liwa ozoria na banguna ozoyeba te metika Nzambe ya mugisha ayayaya soki balingi balia banyawa bakosimba ya yote soki badituri ya bana na bango yote soki balingi basala mabe bamisala bango moko mabe yote Bible ebisi biso bakei kobeta tour Kayeni na Abel bango wana bana bazomona la frère na frère bazobeta masolo Kayeni sika soki muona ninga boma yo mukoro wana kozara gentil koleka ndenga azalaka osombela yo na shawama bino ba mama keba bukamalade ezalaka lisusu te na mukili oyo keba oyo zobenga kamalade munguna liboso na vina yo ozofungule ba projet na yo nyonso tokende boy omoni bombali wana apromete ngako bala ngai soka sisi ko bala ngako memangani tazi nozo yeba te ko ovimbisa mutu mutema mutema na ezo vimba wana ezo yinda yinde ko pasuka sali yo mabe bien aimé bukele komi mabe il faut yeba ko bomba ba secret bukele komi mabe il faut yeba kosambela mukele komi mabe il faut yeba kopetola biloko na yo bana na yo mobali na yo famille na yo mwasi na yo musala oyeba kopeta mukile komi mabe mokili eza okobeba bato bakomisi papa na bino ndenge aza lisi nyonso naza nango me babanda koya awa bazomema ye na barestaurant ba chinois batikala konyata kuna te azokabela bango bamituka batikala kozwa te me era zosala yo bolamu mutema zosala nini ye ezovimba motema pasi pamba motema mabe I come in the name of Jesus Christ. Na yena kombo na Yesu Masia. I say come in the name of Jesus Christ. Na bandeli yango na yena kombo na Yesu. Destroy every spirit of poverty. Na bebisa destroy every spirit of jealousy. Bebisa ya jalousie. Spirit of jealousy. Ndokijo za jalousie. Must be destroyed tonight. Oh ye bebisa malero. Must be destroyed tonight. Il faut bebisa malero. Il faut bebisa malero. Ebiso kuna zolo ba makambo oyo. Naonya tabatu misusu na makolo na bango me bolimbisi. Amen. Message oyo eute pa molimo mosantu. Saint-Esprit. Et puis naza apona ko sepelesa yote, naza apona ko sepelesa molimo mosantu. Saint-Esprit.
Sikoza pona yo kolanda esenga muri mo santu soit kotika kaka ndengoza. Yebera position. Kayena Abel. Abel. Bakomi na zamba. Kayena zotara liboso Abel zotara liboso kuna. Kayena zwinzeta bambi Abel na mutuna ye. Kibota vraiment. Erike ya famille bambi na mutuna ye. Ndengoza wana uzarake Erike ya famille na yo. Bayeko bamba yo zete na mutu. Ndengoza wana uzarake Erike ya papa na mama na yo. Baba ndaki kotara mwana mayele. Baba ndaki mwana mwasa ko bala mutu malonga. Bayeko bamba yo zete na mutu. Kibota. Oh. Me apatia lelo. Zete wana zongera bango. Yamba. C'était wane zonga na mituna bango. Ezongera bango. C'était wane zonga na mituna bango. Ezonge pana bango. Bible lobi Kayen abominde kona ye samawa akozi ya jealousy. Ndenge nini yo ozopambolama. Ndenge nini Nzambe alobeli yo. Ndenge nini yo nde basakorelaka. Ndenge nini yo nde bachiaka maboko. Pona nini kaka yo. Ebena toza awa même église oyo. Boza na mitema ndenge wana. Evimbaka. Miteme vimba deja kala. Masakori, maboko, mabondere, sakos. Esimbakate. Jamais. Abel, na bumwana na ye asosora secret. Arobina kozombera na kobonzera Nzambe matemberete lokola grand frère na ngai. Ifo naruka nyama ya mafuta. Mosumi. Nzambe yekomona mutema ya petite frère ya Kayen. Alobi yondo bongi di pambori. Apambori na mutema mubimba. Kayen atari bongo. Bire boza awa. Poza raka kitoko pe mwana makasi pe mwana mayele na famille na yo ba para baringa kayo. Bande kona yo ba yeko kote renio. Balobi maeto tika zo etwali ya famille ezate. Ifo to bota litwali wana. Ndenga bovande wa mboza bongo. Merci mama. Okobeta tama maboka encourager mama. Ozandengo za pamba te kozande kwa famille asimbi makambo. A cause ya jalousie. Namona kabana basi. Ndenge nini yoza na nzoto kitoko. Me babota mi mama moko na papa moko. Ebanda kabongo. Ba para soko za awa. Eloko kokiko sara tu. Rongore eloko kokiko mema kokabwa na kati ya bana na yo. Bungisa makambo. Soki Nzamba pesi yo bana kati lokora yangai linga bango nyoso ndenge moko puisque wana nde generation ya sika après yo okabola te na lobeli kaka ba para amen soki Nzamba pesi yo bana lakisa bango bolingo ndenge moko puisque soko bandi oya zalaka mayele te oya zalaka bote pe ozora kisango ozobokola eloko yebite na kati ya famille na yo ava kutokota mabere liwa swati bitumba gere ko banana ndaku na yo mwana nyoso apati atava akoma na inane ayebaka soki mama alingaka ye swati papa alingaka ye swati alingaka ye te il faut kanga wana na mtu na yo amen soko ringo sombera bana nyoso sombera bango soko ko beta bana pona irere bango nyoso beta bango longola rangajo ya manka mutu na yo ozazo balokora bandeko bandeko ya papa na yo ozura kela mwana na yo mabebe akokora yebike azalaka mayere te ekotia complexe na vie na ye ate Nzambe alingaka bongisa ye maloba na yo nde Nzambe mwana na wana mukiri soko yebaka te aloba menko makambo ya mabeba ndaka bongo biso ba para il faut toyeba ko jouer rôle na biso na mayere ya Nzambe amen bana nyoso baza bana na yo ata oya asalaka bien na classe oya asalaka bien te na classe yo ndo bota bango nyoso amen avo finga bango bana nde na yo po baza bambuma na yo amen oh roba mente ha jalousie de fondation ya kindoki jalousie ebandaka na ndaku jalousie ebandaka kaka na bapara lakisa bana ke bukabwani ezate bino nyonso bozandenge hatuza tata obota libanda
Yo mama ba yeri yo mwana ondimi mwana wanazana na ndaku lingaye priske soko lingiete ozoboko la nyoka na kati ya ndaku naye lakini sayenzera nazorobera mama ozoyamba mwana papa autilibana baba mene lakini sa mwana wananzambe nzera nzambe priske akomera mukumba te na fitiri akomera bana na yo mukumba te na fitiri. Amen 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 na leo ibe amen ya lele kozara malili puisque ndenge toza a mutu na mutazana eloko na ye baka fa 3 fois moi bana kamera ndenge baza bango nyonso baza basi bana basi kitoko. Amen na pesi exemple na lobite keza bongo. Amen amen kozanga mabete me komona oya yini opo alati keche akoya kaka keche na kitoko osoma kiango wapi ona gambera na combien na $20 $20 kaka ozana chance bakeshi ya boezala kate ya $20 yebake likambo sari nini ebandeli yango wana motema pasi kaina Abel azo yebate ke mutazo tambola na ye Abel azo pusa na pene ya kunda na ye bakomi na tour na bango wana mutalinga ke sengera batera petite frère na ye yenda yaki kosara nini koboma ye. Bien-aimé, soki église kokende liboso la musa muto ya lali soki église kokende liboso soki nazolo ba église mukiri puisque église nde fondation ya mukiri il faut tolongola jalousie na kati église orobi amente yo nde nazolo berakasi jalousie ezelo ko mapema kasi kaina kaiko bomande ko na yo pona nini pona jalousie osombi mafuta muteme yindi ozi transport ya kokenda na église yazo akabambongo wapi eyindi olie soso na ndako ndenge nini asomira kisa problem muta kosuka nde wapi tunana no mama papa pasteur na église hoya sana batebere ndenge nini na uti na mboka ya baba ya korenie jalousie ekangi bango miso ke bazomona te milimo ezobika na sima mutu wana bango bazotala mutu moko babosani batebere bazobika sima mutu wana badeside ke baboma mutu wana na bato nyonso baza sima na mawa na bango jalousie. Église ekokende ndenge nini liboso église ekozala ndenge nini soki ba pasteur tozosala biloko ya ndenge wana bandime bango bakosala nini soki musali ya nzambe aza musali ya nzambe pona yete aza musali ya nzambe pona batu na nzambe ils ont détruire musali ya nzambe muninga na yo po atondisaka église ozo détruire pena batoyo atondisaka boko pambana mandenge nini église kokende liboso ndenge nini botika na roba mena mene pesa nga meni ya bien na roba ko Kayen abomi Abel pasteur azobuma muninga na ye pona nini pona bandi pona succès babenga ngo succès na kati ya nzambe ebomisi mutu succès murimu ya jalousie za murimu mabe mutazoro kaya bona yo nozola ta chemise ya kitoko yaya amona ke ozala favoriser liboso ya ta chemise ya kitoko yaya amona ke ozala favoriser liboso ya ba chef na bino a récupérer alokio bazo bwake na bambasu likoro ya faveur liboso ya ba chef But I come in the name of Jesus Christ. Every spirit of jealousy, let it be destroyed tonight. Let it be destroyed tonight. Let it be destroyed tonight. How do we overcome jealousy? Babira muninga na ndenge ni tokuki kolonga jealousy. Ato sali assemblée tariyo te yoza kuna te tariyo. Eza question tunaye ndenge ni tokolonga. Tuna basi na yo ndenge ni tokuki kolonga jealousy oyo. Tuna kayo bien. Soka zora la yende na zobera ndenge ni tokoki kolonga jealousy oyo. Na kusenga ko manase biloko oyo. Lero na mena mene. Na epe ko délivrer na ko délivrer na enseignement oyo. Amen amen. Puisque bere bozo fungwa mate pon esprit oyo. Même na kati église ndenge ni apesa ka $100.
Neni ye mama ayebi kombo na ye. Alaksa nini? Neni ye papa benga kai na biro. Yo kanani. How do we overcome jealousy? Ndenge nini tokolonga jalousie? I want you to write down these points. Nalimokoma makambo nazoloba. Palema Celeste, if you're coming to church, Palema Celeste soki bozoya na kati namba. come with the Bible. Boya kana Bible. Come with a pen. Boya pena biki. Come with a journal. Jaka pena agenda na yo. Eske ukokoma? How do we overcome jealousy? Koma tokolonga jalousie. Okoko zara wano so yeba teke yopo zara kana jealousy Mena nina tari seke ya yope ozanango. How do we overcome it? Ndenge nini tokolonga ngo? Before we overcome it, avatolonga ngo, let me give you the signs of jealousy. Tika na pesa yo nano bilembo ya jalousie. Bilembo oyo mutu nyose siko ozoyo kangayo kome retrouver yo pena katiwana. Yaliboso tokei. Unthankful or ungrateful. Muto ya seperaka te wa pesa ka merci na oyo ba pesi ye. O pesi mutela kome ya seperaka tate. Alors bakatata merci te. Kebana mutu wana. Kebana mutu wana. Mama Abraham tika kolala. Kebana mutu wana. Elembo ya liboso. Mutazan jelu. Soit ozan jelu. Awa nazolo bela biso nyoso. Oui mama, oui mama. Oui mama. Pezo chupanga yo pezo sala nini. Tika obima musanto. Amen amen. Elembo ya liboso. Mutu oyo. Apesa kamesite soit aseperaka te. Neloko ba pesi ye. Yaya, zwa $20. Kaka oyo. Zwa $10. Amen. Mais merci yango omone zo uta musika. Yebake mutema na ye. Atondi mulimba bengi nini ye. Jalousie. Pe aza capable ko sara yo nini ye. Mabe. Betela mama maboko po encourager ye. Yo lingi bakabera yo. Mutu atika akoma komi benga yo koma ye ya koma yo bieni. Pose pera po ba merci. Bien aimé bana na Nzambe, il faut mwana na Nzambe nyoso sala na mutema ya kosepela koloba merci. Ata 1000 francs ba pesio yango loba merci ya. Presque mutu apesi 1000 francs wana ezaraki ya yote. Orali ngisa mutu azolala. Sungaye. 1000 francs oyo zui ezaraki ya yote. Ezaraki pona grâce ya Nzambe atoucher mutema mutu wana sali nini ye apesio yango. Mais ce que je mona mutalo baka merci te ha keba na mutu wana ya koza nde premier mungu na vina yo elembo ya mibale critical or criticizes ba critique oyo eleki mutu yanza azala kana jalousie tous les jours atonda ka ba critique na nenge to vandi awa ba critique ko zanga te tara nenga lati jipu ya mkuu yebake zanini jalousie. Mama continue nyata tobika asote sapato akaiwa pe na jipu aza mwasi kitoko me jipu amukuse ateya kabie me bilamba na ye atonda onction me soki omona kamutu chaque fois na monoko na ye azalaka na me mingi ye wana kebana ye wana naloba te nyata mama naloba te nasakola te sakola motu ya jalousie amonaka kaka mabe bana na Nzambe soko oza na bape oyo tokomi na mibale ya liboso osepelaka te merci te ata basambeli yo ndenge nini otikalaka kaka ya mibale bakritike atanga me jalousie yango nde ezoloba na kati ya mutu wana apesinga me merci mama merci eloko ezoloba me wana na kati ya mutema na yo eza mulimu ya Nzambe te eza mulimu ya diable ya kindoki merci mama critique tu critiques église critique tu critiquer église critique maman na spirituel papa critique koza bato bavandi awalinga kotika église te oyo
me azanga kaba me te azanga kapete na kati ya kiti akenda kapete nanya tate mama nyata mama nyata soki oza wana okome retrouver awa na yeriyo eno ye mabe ha mama ye mabe eno ye mabe oye mabe soki nazoloba biso nyonso ensemble naba oyo batikali na ndako amen puisque oyo batikali na ndako mosusu nde bakomission ndenge oza mpona bame na bango wana mpona bakritike na bango wana amen ya misatu comparing yourself with others komi compare na ba mususu soko monaka mutu soit osantaka yo chaque fois ozalaka satisfait te yebaka oza na molimi ya jalousie soit eringi ebanda kobotama kokola nango yo ndenge ozalaka satisfait te okanisi nini ekoki kopesa mene ko ozala satisfait azala président de république amen soki azala monimu wana ya mutema mabe chaque fois kozala dissatisfait po anyokoli bato baza na se na ye amen dissatisfaction is a bad spirit. Comparing yourself with others with dissatisfaction. Komi compare na ba mususu eza sini ya chaque fois ozomi compare na baninga mate oyoza yeba ke ozomi limité pondenge toza awa mutu na mutu koza na nzambe ndenge abongisi destiny na ye tozoloba bokosomba ba mituka mususa kosomba mutuka mususa soki na nini na moto amen ozalanga soki nazalaka pembe mbele na bana jawana tikanga pona mwasi wana pembe zara satisfait ndenge oza bamwindu pe babaraka obi amen tetario lelo bamwindu pe basalaka nini alekio na pembe alekio na mwindu mindele bazani itazini bazoluka black beauty bazoluka kitoko oyo ya noir yourself tika komilimitaka by comparing yourself with others danzira ya komi compare na bamususu finally with that comparison suka ya comparison wana you develop what they call jealousy oko develop na kati na yo jalousie and you will not stop at jealousy pe oko suka wana te you will end up bewitching that person oko koma na niveau ya koloka mutoyo. Be satisfied the way you are. Sepela obiezala ya kokoka na oyoza. I am not saying you should be satisfied with poverty. Nazolo bateke sepela obie kokana oyo ya bobola. Soki nazolo ba satisfaction nazolo ba biloko mute esengeli azala nango. Kokoka na yo. Soki ngape nazwi msala na ministre kuna kozala batu bazana misala na ba ministre bazana eloko te. Na ministère. Osakana na kindoki. Otanga me musara rien. Kozala batu bavandeli ba poste me batanga te. Me yo ozana mikanda na otanga bien. Ozoterenga na mikanda. Eza bakamoka kaka otanga te. Mawa. Amen. Be satisfied. Zala na sepela na oyoza nango. Stop admiring. Kolula kaya batute. Yangwana Bible pekisi kolula lula. Zamba yeba kinanzela kolula batu bakokota masumu. Be satisfied ya. Zala ya koko sepela na oyoza nango. Bana korar be satisfied. Bo sepela na oyo bosimbi. Moninga somba tenite obanda. Eza kitoko wana nde mulimu ya jalousie kosuka wana te bakokende kosombela mutu wana mbasu wayakaka na kolali susu te koma na singa loketo pamba bamena yoka ibiso kuzolanda ngai nalobi lelo nakoganga te nakodeklare te mena ningi totanga toyeba mutu na mutu asala nini ami découvrir esika nakanisi na bapran misato tokomi nango koza na batu 50% omi découvrir mama tozo se retrouver soki ata mususu alobi te me tozo se retrouver yamine competition ba competition conquerance stop doing competition unnecessary competition botika kosala ka ba competition ba conquerance oyo ezanga tina obeti
maboko te na sonya tayo très bien. Mama ezokota. Ba concurrence wana ndezotinda biso tosumuka. Zamba kosala mekende malembe. Ba concurrence wana ezotinda oyiba na musala. Mwaiba matsayo ezate. Nzambe amukisha dabora kotia luboko na babenga na yote. Amen amen. Me mwayo matalokola baninga. Ba concurrence. Ebota kabisa reli mabe. Bana basi ba concurrence ko bima na mubare sengoro bima na yete po sala pero ko la fie songolo. Simo regrette. Concurrence. Wana nyose za nini? Jalousie. Semya na miteka. Na lata lokola ye. Erekike natika kaka nzambe amukisha nzanga mukisha nazo nuna kaka nangana zo concurrence. Ebota kabisa reli mabe. Oba mena yokayo. Nalobire rona ye mabe. Nyata mama. Yaya kende malembe vie za mulai. Okolingoza la lokola muninga okwai na maboko ya sida. Sida kati yo mutu. Conquerance. Soko mani makambe zo simba te. Obadisi koyo kokote na banganga muninga na yo conquerance. Obosanike ya yeza ya yo pe ekoya. Conquerance. Amen. Baka fatu wafa na ebi lelo naza na o se persa yote metika kaka nate ya yo kaka. Na ote yo na ansene yo kaka. Eokota mama. Ya mitano insécurité. Kozala na insécurité. Insécurité me maka jalousie. Insécurité. Soko moni mutazana insécurité na vie na ye. Yeba ke sika wana insécurité ou jalousie. Aba mena yoka yobie. Soki nazoro bera insécurité. Amen. Mutapusani na biloko na yo. Amen. Obani azotara nini? Eza nini? Esika bakobanga banga wane uti. Jalousie pe eza. Poringi muninga koma lokola yo te. Po anini bazo solola. Soki to comme église liboso. Il faut toye kola kote ya vérité. E batu babe wakoma maliri me oyebisi bango nini ekota. Mercredi 8 okopumbwa merelo. Tika tokoma nini maliri me toye kola quelque chose. Tozo kotisa. Eloko so buma ba église ya Pentecôte. Yamba zwa me mutasala kana muri mumoko lisumu moko babengi jalousie. Alinga kate amona mna seri église. Nako simba Biblia pamba ko banda. Alors aksanini katanga Yende musantu aleki. Alors aksanini ke atanga. Biso tozaba santu te. O ineuti wapi? Euti kaka wana na Biblia. Ezokota mama, ezokota. Eloko mususu. Soki mutu azara kande moto easily offended. Sorry. Soki mutu azara kan esprit moto. Mutu soki azara ka esprit kolo. Yeba esika moto wane uti. Shosho. Azo bomba eloko moko babengi jalousie. Arezo nakate abanda mbala moko. Obandi ko clôturer makambo zana nsir na ngote pona nini ozana jalousie na kati na yo yepe azala lokola ngai te ngai natikala kaka likolo. Amen. Muninga pesi ombotere bonjour c'est tala ninga pesi nga bonjour azochora ngai zana respecte oye bateke nga na mpao ifala roba bonjour ma sœur asari boy metala ninga zo bwakera ngai yeba ke sike loko wane uti jalousie moto mutema moto mena sakore mutunyo sosa awa. Amen. Tomra ruboko na likolo a partir ya lelo ba ife ya jalousie nyo seza na vie na yo etikala awa baloka yo pona jalousie babotora ya yo pona jalousie banyata yo na lukolo pona jalousie bavandera ya yo pona jalousie. Tika Nzambe ya papa baraka mugisha a confondre bango a partir ya lelo au nom de Jésus Christ Nazareth.
do we overcome jealous? Comment tozuke na deuxième étape ya ndenge nini tokolonga jalousie? Deuxième étape. Okolonga jalousie ndenge nini? Nenga toza mutu mwa mutu ame retrouver ngape na me retrouver tika ko santu wana. Tozo se retrouver mama. Bino komona mutu mwako ba sali anzame l'église on. Mutu mwako azomo dire. He wana zoro banini. Soki songola simbi mikronga na ale loko penza yako. Yebake eloko ezotinda ye asala ba action même nako bimaribanda jalousie. Eza jalousie. Tobeteli ata mama maboko ko to encourager. Voilà. Bien mais jalousie zero comme mabe. Elongora Lucifer. Na lola. Lucifer. Nanzera concurrence. Ona uti kotangira bino. Lucifer asaraki na talent. Tala. Ayebaki koyemba. Soki asimbi micro, soki nina simbi nzembo. Nzambe sika avande abale koningisa nini ye. Lokolo. Belebo za awa. Olubinga soki na simbi micro te na église wana. Mutu msusa kosimba ango. Yebake oza n'esprit ba bengi nini? Jalousie. Ezape na ba impact nango. Jalousie ezelo ko ya bundoki. Lucifer na batara na ye. Baiko benga na ye wapi? Na Corona Lola. Soki mwana na nzambo za neroko ba bengi jalousie. Ekozang sa ye sika ko vana. Priske eme makako boyama rejection. Rejet. Esika jalousie za rejet za. Mutu moko ta ko ringa te mutu ya mutema mabe wana. Okomika ngara ba porte bere pona jalousie wana. How do you overcome? Comment tokolonga? First, Yaliboso by repentance before God. Nazira ya repentance. Repentance. Na touche makambo msome kuna te. Kotubela. To vivre na biso, te biso yamba, mira komane, mbasu tiko tako. Mais biroko wana busantu te. Soki na chimone na fondation te. Nazoko sabino. Merci mama, merci mama. Tokobetela ata mama maboko. Akosa kanzambe te. Azanzambe amibeko pe na ba principe. La condition, ba principe na ye. Repentance. C'est la repentance. Ce qu'on me retrouver. Attendez-le comme on a lu ma caractéristiques. Soit ma signe. Ma caractère. Ou bien bilembo. Okoki kovakam. Okoki koronga wanengening. Nanzea repentance. Oko repentir pas ya wape pa nanga ite me pa ya. E pa nkolo nzambe. Tobeti maboko. Yami bare. Acknowledge. Yebake pendimake ozaraka nango. Amen. Kutu oendeza ya liboso avant repentir. Puisque soki muta yebite kazana masumu ako repentir te. Ya liboso il faut sala nini? Ondi make ozanango na ndenge na tangi 5 ba caractéristiques ozangi na kati awate. Ndima ngo ke esprit wana ozala kanango ozanango. Vraiment. Vraiment mama. Ndenge toza awa. Kuzaba msusu bolula kanga. Ba mama ezali sumu ezali sumu. Puisque kwa ko tinda nga ko lula wane ko suka ka lula te. Kwa ko tinda osala masumu ko koma lokola mutu wana. Par exemple kaka. Bino mibali, olingo koma na mbongo lokola ya songolo. Oza na bajipo lokola songolo. Soki nzaba kwa misio kuna nanu te. Eko tinda yoko kene osala nini? Koiba. Simba koiba. Il faut repentir. Amen ndima yanga ko ozana ngo apro sari nini? O repentir. Yamisa tu. Recognize what God has done for you. Yeba serapere oyo nzamba saliriyo. Kozaba tumususu za awa omona kata mukete nzamba saliri esika oyo. Yangwana merci pour la prophète Brian. Kozaba tumususu. Orera karera kakaka église parlement céleste. Obosani nzambe oya bota abaterio kamema apesio bomo. Apesio pema. Na mona ka awa nsuki na so yebisa pesa emezi po abaterio. Komona mutu mususu oyebiteke oyeloko zoruka o soki mutuka soki mariage ekokuta yo na bomoi ekokuta yo na serkete soki nzamba longori bomoi wana ndenge bandoki balinga basilisa yo bayo simba ba miracle wana
zala na esprit ya kosepera na nzambe oyo muke apesio. Papa ko sabatu mususu bazana bana boite baza awa Vraiment papa baza awa bapesi bambongo ezo simba te me yoza na bana mibale kitoko boya mibali balati pe propre babengi yo papa revera esengo na bango eza yo mwayo pesa nzambe ezate napesi kaka exemple yo kanala il faut doye pour kopesa nzambe na betapu nyoso po azara pe na posa ya kokabela biso biloko mususu. Merci pour la maboko. Muto nyoso remercie ka nzambe tata mkena oyo mkapesi ye azara kana mutema ya likunya pe ya jalousie motema likunya sepera pe yebisa nzambe mais aussi quand même na simbi sac ya noir kusaba na basi bazana vile wana namona kabango bazolia na fulu amasi lokola yo ana mabere lokola na nyoso lokola yo me yo pesa nzambe nini po vanda na ndako po ozala lengoza o pesa nzambe nini po benga mwana ya songolo o pesa nzambe nini how to overcome jealousy comment to kolonga jalousie be thankful zala mutu with what God has done for you zala mutu ya remercier kana oyo nzamba pesiye. Pour chaque fois ozana posa kaka e komema kaka mutema mabe na kati na yo nazio baratinga revera uringi basara ni sepera d'abord na oyo zana ngo avanza basara nini. Merci mama betela mama maboko pona conseil oyo azopesa biso. Know that there is a season. Know that there is a season for everything. Yebaka ke ezalaka na ba saison ya nyoso na nyoso. Chelo koko zarozana se lobinzambe na biso soko continuer na akotombola yo. Il faut comprendre que ba saison ya nyoso na nyoso ezalaka. Mabe na malamu. Baba menko na ebi nazo. Eloko lelo kezana ngunga nango. Nenge tozana église atozana kati ya mulongo. Oyazwi yo pero be kozala mukolo na yo. Amen. Comment décourager te kengana zoka kate chaque fois zokanisa bongo ozochora mulimu musantu mwaya kitasalela lisusu ezate pe akotika pe bandoki banyonga eti na kimo. Amen. Apati ya lelo esprit nyoso ya jalousie esprit nyoso ya mutema okunya wana na rongori yango na église na komona ekende musika na makambo nakuta na mboko oyo atika koyoka ngusika mususu te ke pasteur azo poison pesa mninga poison eza na église na mandi miteme pasteur azui neto mwana oyo apesi $1000. Amen. Eloko na zoroba na yebi yango apesi $1000 kenda ati eloko na micro me mutazo sara ngo pasteur azolinga abo manini muninga nyose zo utawapi kozanga kotonda na mutema kozanga kozala na remerci kozanga kozala na nzambe na mitema batu bazotala biloko likolo ya nzambe. Amen. Kwa kafa 3 fois. Ndengeni ntokoki ko kolonga esprit. Let us celebrate the success of others. To celebrate to sala ka fete pona recite ya babususu. Muta sebera kate. Pona muninga oyazwi. Yebaka zala kana mutima mabe makasi. Amona ka awa soki batu bazo pesa témoignage. Ngande na ganga karikoro ponga na mama na bino nyoso. Bebino bandeko ya bato bazwi. Koma bozo seperate ke baninga basali nini baresi. Oye bateke nzambe oyo asalisi bango yepende nzambe na yo. Oye bateke ba paraspiche oyo ba pasteur ya mutu wana bango pende ba pasteur na yo. Sepera na succès ya muninga. Obi amen te. Amonaka azomila kisa na ndenge fie wana rari na kitu azotala aomila kisa te. Amen. Nazote ende nzera maramu pobo obika. Amen. Soki tolongoli mitema mabena kati ya mitema na biso mwaenza ambasalisa biso ezate obeta santa na église oyo
me obetela kaka baninga maboko me yango wana mateya oyo zwa yango na valeri po mutu na mutu ami découvrir faiblesse na ye eza wapi pe ndenge nini akoki kolonga faiblesse wana biloko nyonso na tango wana esengeli okoma yango komi yango Nzambe apambola yo. Amen amen. Tomla loboko na likolo telema maboko likolo lelo na ye na valzo mususu loba a Yesu Nzambe papa na ngai sunga ngai limbisa ngai pona mutema jealousy olobi yango te na yebi ozalaka nango tika kusante limbisa ngai pona mutema ya jealousy na pesio merci Polo beringai na pesio merci po fongoli ngai ai Yesu longola mabena ngai bana ko beta mapoko zo sambela Nzambe alimisa yo beta mapoko zo sambela sambela bishiko zali bana ko yebisa Nzambe lebete na bongi to kopusa na liboso na ona après-midi lelo Seigneur menaende ko sopa motema na ngai yawe liboso na yo ko reconnaître que réellement na nzela liloba na olobeli biso na journée lelo je me suis retrouvé dans de la yawe ya mona sopi motema na ngai liboso na yo kolo ko ya ko yambela te o nyonso na bandaki kosala eta na bandaki kosala mobolo nzela volontairement na sopi motema na ngai liboso na yo papa tikete yo limbisa na bunga na ngai lokola nyonso ezalaki ya jalousie na kati na ngai o nyonso bandaki kosala kena cultive baerwe nyonso mabe o bauti kolobela ngai yawe nakitisi motema na ngai liboso na yo mpona kosengama wana yekita likolo na ngai yo limbisa na bunga na ngai de ngai lokola nyonso ezalaki na Yesu Nzambe alobi alimbisi biso. Amen. Obandaki ko vivre vie wana ta mususu oyebaki te na te ya kiyote mais à partir ya lelo ndenge oyoki masolo oyo vie na Yesu okende ko changer na kombo na Yesu Kristo. Amen.